Bonjour, bandeko na ngai, nakomona nga mama Gracia. Na ye nalinga kosala vraiment ba video mingi te, mais if to na ngongo to komi, il faut to sala po na mobilisation pe sensibilisation. Mboka na biso biso moko biso nyonso to yebi ndenge eza. Ba pasi ya mboka biso nyonso to yebi ndenge eza. Ngai nazo ya watena banda ko etale na banda ko loba oyo nyonso ezoleka. Bo yebi yango, kongolais nyonso yebi oyo ezoleka. Mais na étape tokomi, il faut biso ba kongolais totalement. Nazo sala video yo pona nini? Nazo mona bato ebele. Bazo kanisa ke eza ba américain ou ba mindele bakoya kolongola biso. Bakoya kobundela biso. Rien. Eza biso moko ba kongolais nde tokobunda pona biso. Modèle ba papa na ba mama na biso ba bundaki po bazo indépendance. Biso pe il faut to bunda. Poto longola longona mohumbo yo oyo eza mohumbo ya mindele mboka na biso eza trop riche ba mindele bazwaka ngo kabila pesi bango nyonso bazwi marionette na bango kabila batie wana rwande sikoyo peuple congolais azo souffrir na niveau moko kondima te donc etali bango te mpona bango ba mindele eza bazozwa na bango bombeko na bango ya babele na biso biso tozosila tozokufa tiye kokoma bakoboma biso nyonso barecupere mboka wana donc il faut nde totelema sikoyo na ngongo oyo totelema totika susu batante soki baninga boyoki baninga bazobima kuna il faut mutu nyonso abima yo soki okangami na ndako okanisi ke oyo soki ndenge nini mboka donc avenir eza te na mboka wana avenir ezalaka te na mboka wana ndenge eza wana il faut totelema tobengana tobengana kabila na régime na ye na bakongole oyo bakolabo bakorompi wana il faut tobengana bango toselibere biso moko mpo motu akoya kolibere biso aza te bokanisa te ke bamindele bakoya kolibere biso oyo baamerikain te oyo akoya kolibere yo ce ke aye kolibere yo aza mpe na part na ye biso moko soki tomi libere nde wana moto akotelemela biso akozala susu te ngai nalingaka naloba ango donc yango wana baapel oyo nyonso bafilimi baopesa bamouvement citoyen baparti politique opposition bato nyonso baopesa apel wana il faut tobima tobima balider bazobwaka baapel ifaut tobima tosala te ke bitumba wana eza yanga te eza ya biso nyonso bacongolais donc yango wana eloko nazalaki nango na koloba yango wana mpo nazomona ce dernier temps bato baoloba bazokomela nga mingi sikoyo nde suka ndenge nini baamerikain balobi nini ecee moko wana eza baamerikain bino bokose libere te baozala baamerikain baya kolibere bino ifaut tobima toselibere biso moko er tokobima wana er tokobanda kobunda sikoyo na polise na baarmé ya kabila nde er wana baamerikain bakoya kojuge kotranche ezalaki ndenge nini tokovanda sikoyo na mesa toloba biso tolingi akende ezalaka bongo eza teke tovandi kaka boye tosala eloko te baamerikain baya kobundela biso ezalaka te ifaut nani tobunda il faut sikoyo tobima tobima vraiment tobima d'ici décembre d'ici le 31 décembre totikela bango espace te il faut tobima mais élection wana ekosalamaka nango te eza lokuta ma biloko wana eza kabila ndenge asa wana akosalaka jamais élection oyo oyo ye akokende te azali na confiance ya motu te ezala mwasi na ye ezala leki na ezala ya na ye eza nani azali na confiance ya motu te donc élection esalamaka nango te bazosala bazala koprépare référendum na bango bakochange constitution nde bokomona kabila kosala ba élection mbango mbango élection wana ekozala yango kaka baformalité mpo epesa ye susu manda mosusu donc soki boboyi donc eza ndenge eza wana il faut tobima toselibere merci koloba mingi eza na ntina te ngai na sina message nazalaki nango yango wana totya espoir na bamindele te tozosola na bamindele bamindele baoyebisa biso bino moko bobima soki bobimi boselibere biso tokoya na nsima na bino nde tokotya bino maboko ezalaka mpe bongo eza teke biso tovandi kaka o baya kobundela biso ezalaka te na vie ezalaka bongo te ok merci ezalaki mama grâce ya message nazalaki nango akopesa bino yango wana merci vraiment en tout cas tobunda tokolonga etumbo tosi tolongi kabila kuti ndenge aza wana pouvoir ezala nango su te esi esila pouvoir ezala su te tosi tolongi bitumba etikali kaka totindika bango ma mopanzi donc il faut tobunda tosilisa makambo nyonso donc kobanga te nini te tokolonga bino tosi tolongi mpo na ngai naloba yango tosi tolongi bitumba ango ok ezalaki ngai mama grâce merci bye bye.